Voilà, merci, bienvenue à vous tous. Salutations à vous tous partout, vous êtes branchés, connectés. Je suis Boloa à la présentation. Ça n'a pas qu'on a fait ici. Pasteur Vincent. N'évitez ce que vous voyez. Ngai muntu na memiye na futibiye na mwasi na ban na tige na félicite na longoli passer la saki na félicite na tieye responsable ya félicite na lukinda kuna félicite na pesi garantie na kamati na mwasi na ban na tieye na bandi ko futa salle pendant 3 ans mutuane lelo atelemi na félicite aluki ba combattant ngai na komi combattant ya za kolabo alingi kobundela mboka te tokitana ndeko na toke ko violer bana na ye akene église bazwi bakiti bazwi babiloko nyonso église oyo totiaki pasteur wana. Donc vous comprenez niveau ya wili ya diable. Ça veut dire que le monde, tout le monde s'étonne que ah non, il fait. N'est-ce pas que c'est le bolam, à zone c'est le bolam. L'église à Mukuna, c'est le site. Et pourquoi aya pesa biso aya pesa biso que tozo sona créer la biso moko tozo kanga awa komi lumumba ministre ozo kopani na partir lelo église oyo Mukuna te na Afrique du Sud Mukuna jamais église ya Mukuna oyo akomeka passer akomeka ko répéter Mukuna awa akombona to kotumba moto omoni loto yi na malamu to buki porte nani tozo pesa pasteur mususu église oyo soi-disant pasteur ngana bio diamatifer na mbujima yo comme la pasteur Erne ta diamatifer yo su oya église no en Afrique ici des ala sous-souté yo mukuna yo Nereza na bosala mamba cheche awa cheche na weza lisute jamais yo mukuna kangi cheche oyo bato bokedeke pa Kabila jamais bobosa na cheche na Afrique du Sud et puis na pesi mitindo lolenge moko na Pretoria na Cape Town na Durban partout dans l'Afrique du Sud awa aseka nyonso aseka yovile makambo ya Mukuna liswawa te tozo banda kotambola na bisika tu esika Mukuna ezalaki yo passer ozawana soko changer kombo te na yo to ko boto na église wana to pesi église wana komi ya yo ozaki passer ya Mukuna ozaka surtout un serviteur un diable un démon lokola Mukuna. Donc pasteur tout a bandé ko sala église à Mukuna bandale lo yeba ki église wana komi ya yo changer combo to koleka wana pona ko expecter to kutika combo ya Mukuna na yo na église to tumbi moto. Ah bon, merci beaucoup partout vos amis l'État to yaki en église à Mukuna église Mobulu dans la minute yo église moko ya Mukuna e coopérer na Johannesburg société so ba masala na Cape Town ba katakata bozo kangai nde na oluba l'église me coopérer ce soir à ton plus habilo pour tout à Mukuna to kendaki réunion na ba pasteur nyonso tout na président ba pasteur Bibli to solola ki ke makambu ya Congo eza makambu ya mboka bandeko bako kufa yo Mukuna lokolo zo bobisa batu yo la Kabila église eza souté to dans la mukuse Vincent Chitamba changer combo JC yo pe kuna yo vito zo la yo changer combo na minito déjà église Mukuna coopérer souté l'Afrique du Sud. Ah oui, va combattre au Mbuka Kadena, va penser Kadena, va dans l'église alors pour lui va combattre, va quitter, il y a soloze pour Yinda, et c'est pour Yinda na nenga jeté. Aux hommes va combattre, va Mbuka, va combattre, va Buki, il y a solo vraiment. Église est comme il y a 27 Chitamba. Vraiment.
bango mais ça le monde a été bango ça na bango bango pas ça na bango toi na problème te mutema passe na ozo salema mutema passe toi na mutema passe na ozo salema tozo ba te to kende wapi to suka ndenge ni to suki siko buku na linga boma passer Vincent yo lobini te aboma ete aboma epwani aboma ete jaja aboma ete ezali wabino pasteur Vincent Chitamba. Et c'est vrai, nous avons confirmé que nous avons démissionné de la Tiki ACK. Batoyo peut-être Bayokaki, ma solo et pas Yabato, mais nous avons confirmé que nous avons une communauté ACK. C'est ça. A combien passer n'dengenini? Ngai mutu na commissaire pasteur Yesu Kristo te. Ya kono ba Yesu Kristo te. Lero ya salaki mukambi na changer place basalaki alongwe basalaki 5 tout va serviteur. Ngai na yena libité atabuza ebele alo na suye yo yaka. Alors, nacho mukambia uyaka. Fukamanasi. Ba mususu ba leli papa aibi kuteyete. Ndeko moku to abima kenda. Ke papa ozocha mutu aibi kuteyete. Asaka prédicateur te. Peso ka telemi mate amelonga pesa te. Na lo mbo to la kisaye kaka. Ah, loboko esokoli yo. Baba kele kamusoite. Ngai na fandi zamba kubundela ngai pona nini yebisaka bino toujours makamona loba kangona sali banda mboka te na loba kangwa na Congo démocratique ke ngana saka politicien te na za PPRD te koyebana na mukunza mboka linko lobo okomi politicien te musala ngana so sana koyebana na mutu nyonso na koyebana na Kimbuta na koyebana na burgomestre musala na niveau ngana komina yango ozala ataka bila akei president akoya akoluka ngai ata president wana akei oya akoya akoluka ngai musala ndenge tozo sala boy mukuzini na kobenga yote ou bien pona bima passer ya bien il faut na finga kabila na ko sala ngwata mukolo moko te na ko sala ngote église Bible zoba que soyez soumis aux autorités établies. Celui qui s'oppose papa mukando anesana fona no Romain Funa no Romains 13. Parfois église baseli koko sa bandime lokola batanga que pe Bible te. Tanga no Romains 13. Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures. Car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Parce que Ezelina mon côté oyaye sans que Zambé ajaye. Ngamutuna chaka bilete. Amen. Lokola ngape mutuna chayete, ngape mutuna kolongole yete. Ah. Mutuna kolongole yete. Yoka. Soki bozoze le kefeka kolongola kabila na kokot Yesu akotaka na makambi ya politique te. Bien dit. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Bato bakolongola kabila ezayi de pes, ezayi merce, ezayi vekte. Amen. Ce n'est plus l'église. Botika ngai calme.
Tanga calme. Tanga papa. Et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. Voilà. Bazuru bake bakunzi. Oyi bozo muna wana zambe muto achaka bango. Ata usali vote. Soki zamba lingi muto analekete. Akolekete. Continuez papa. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. Celui qui s'oppose à l'autorité. Papa, Pasteur Coutinho a été en prison. Les lois invalides. Nana kenege panaye. Nana tanga su komuna ye. Azate. Luku sa kufina Lubumbashi. Combattant nini. Nana yemba kamemi famille bana luku sa basakwa. Bande ko. Ngai eloku nini ngana kosa. Ngana kosa nini. Les lois, église ndé comme kolongo la bakonzezali sur ba parti politique té. Mutema mabe yandegeni. Quelle ignorance. Mutema mabe yandegeni. Nyoswan kaka po efeka mati. To sala ni, to sala mouvement ya boy. Bien aimé. Je ne sais pas. Ngana za catholique te. Ngana za église te réveil. Les ba catholique ba soki mbongo ya senkwao. Ba salisa ba dialogue. Hein? Dialogue. Ba dialogue. Ba lukaki ba passer te. C'est ba soki mbongo na bango ba selema kama na bana. Kaka wo ndeshi ko ba passer ba kota. Papa. Vraiment. Ya marche bakota ya mbongo binobolia. Bolandelana. Communiquer oyo ba pasteur ba pesi. Bino nyonso bosala ekotuna. Veillez kozala to ekozala te. Kimbuta sur mesure veillez ekozala te. Na banze zaboy. Na l'église nyos. Ba leader l'église réveille to kota to. Il faut tout fixer ba na nzambe ke veiller ekozala. Et ça jour sacré pour na biso. To komisa nzambe ndenga bateli biso. Peto de die mbule soya na maboko na nzambe. Menga na soto na bino. Puisque ceux qui ba bimisi communiquer wan ezolo balikambo ya veiller. Pas même religion na catholique, pas même religion na pouvoir. Veiller na 0 heure, marche na 10 heures. Likambo ya veiller ya butu. Et quoi qui ça marche à 10 heures na tegengeni. Quel mutema be? Pe communiquer wan nga mutu natanga kyamte. Mais olati sangai sikoyi nyonso ya mukili mutema mabe congolais. Congolais. Na koyebisa bino boy. Eveka utia wote. Amen. Eveka uti musika. Alléluia. Ngai na kosala musala ya kutangisa makila te. Na kosala, ce n'est pas ça la mission de l'église. Mission de l'église est ya kutangisa makila te. Amen. Ce qui m'a dit que celle y a mission d'église est ya kutangisa makila s'engage que lui. Mais il y a une mission et c'est ya quoi évangéliser. Et l'autre est autant bien na fukamina sena sambeli. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie.
C'est ça la Bible. Na memi batu na prière na sambel. Botika komona ngai. Pona kosukisa. Élisée bayambiye na mwasi ya Sunemi. Atongeli endako. Mwasi azolambele ye butu moyo. Un jour Élisée abengeki azalobi ya Kanana. Toko sala nini pona mwasi oyo. Azozika makolo pona biso. Kobimisa bambongo na ye. Ko sala makambo ya minene pona tina biso. En tout cas cadeau toko peseye. Nazo yebisa roi. Ba considérer ka yeba déranger ka yete. Lera bengi mwasi. Alima mayaka. Nazo décision. Nazo yebisa roi ya mboka na bino. Ba déranger ka yote. Alibi papa atika. Roi ayebi ngai. Ah? Alibi yebani na roi. Tala cadeau munene. Elisa linga gape sama Sunem. Ya azala considérer et pas ya mukunzi mboka. Alibi tena yeba na kana mukunzi mboka. Leso tuna bino. Élisée, prophète de Dieu. A kosenga faveur et pas ya roi na moma yebani na roi te. Vraiment. Les États-Unis, la Maison Blanche, ce sont des pasteurs. Quel mouté m'a bien à Congolais? Et pas y a ministre, soit à France, soit à Nine. N'a quoi autant de fois. N'a aucun na cadre, ya Moussala Nangaï. N'a qu'à meeting, ya PPRDT. Les léopards, babé, abaye. Babé, c'est que bagomi tout côté. Babé, c'est qui va? N'a pas c'est que bagomi tout. Gouverner. C'est quoi bagomi ba collabo? Bazangu na cadre ya musala na bango. Mukunzi ba protestant ba utiko che mikolo. Ba pese jeep, ba pese na mbongo, na enveloppe ya kaki, ba pese ye. Nena lobby. Ata. Soki ba pese ngai mukile kufiti. Mais nanu ba pese ngai yango te. Je dis au nom du Seigneur. Nana zana mutuka ya pouvoir te. Nazana ndako ya pouvoir te. Biloko na lobakangu libanda mboka te awa na wa na sene loko na bango te ba pesi ngai na sana ndako ya pouvoir te bande kuna ngane sombio zambe mutopa muri ngai na sana mutu ka moko te ke pouvoir a pesi ngai na lobakangu apolele lero to bani makambo ni sanso sino baki apolele. Vous pensez que mon pour la renaissance? Mais pourquoi si vous collez ngaï? Bien aimé, je vous dis ceci. Na vie, il faut que sata bola mumuke muto saleli. Amen. Ce qui na vie, beaucoup salaka musala nyos muto so sala. Eza ilo côté. Bato so salaka lika moko ya mabe. Nyos bola muto asali. Et ce que na zéro, vous êtes méchant. Zamba ko songi sila yoka ko sala kaba. Amen. Mukile sukia wote. Même moi na na yebseke obebi sivina yo. Obebi sivina yo. Pona nini? Ngai mutu na sale loko zali. Ngai anga vi pona ko conclure. Nana sele mutu bola mo songi silinga bola mute. Azarakate. Nazana mwana moko na balela ye. Na bokoli ye. Kaba leka kana digital. Bana boti wane sajiri kenga mutu na baleli ye mwasa boti bana wana. Soka alekina nini wana afinga kanga mikolo nyonso. Jérémie a lobi na Bible. Kolo na seli bango nini? Memba oba liakili panangai. Donc, bien aimé dans le Seigneur, ake koluka ba combattant, to lobi to tikeli nyonso. Tous les pasteurs bafuka minase. Balobi loba zamba kufa. Messie a un Dieu vivant. Amen.
Tokolo ba meni à pied. Amen. Yanga Zambe